Mwana mokuse mokuse ya salite oyo ake omanke yo vraiment. Banzela nzela lokola barbito basifa match ya ya kamunzenze kuna. Yo pe kamunzenze te kamunzenze. Ah mais eloko etikali oloba na nsima no yaya nakoki te. Mama bino mama bino komone ya Aminata. Eh. Eh, ama bundi boye. Oui, mama biso ya monene. So omoni nga ka boye, mama biso ya monene. Abi mwana ya Aminata. Aminata libundi lokola libundi ya mabundi na prince afingi mabundi nyonso. Nani lycée bosangani na nani? Yoka nanu. Tozala na mokili eh. Ezalaka te ke soki tovandi bafi oza na problème ya motu na motema, ozobomba bamakambo, okomi kaka kotiela bato bastati, kolobela bato makambo na bandenge moko boye. Kaka toa bafille, malgré tout toa baniveau moko te, mais toa bacamarade. Kosala te ke otiaka nga na bastati, otiaka nga na baminiature ndongo moko, babilo moko boye esepelisa nga ku te. Nga alingaka bongo te. Nada, namoni fo nalongwa ya nga aza motema mokuse, sino te na yosalela mwana mobia. Nini me na ocomprendre te ya bwana problème nini? So bomoni ezosimba te, bopanzeli biso aka tobunda so eza te. Oh, bafille ya ye euti na bastati, euti na live. Nga nayebisa, so omoni moya te, bopanzeli biso kaka tobunda. Ye, Oyo mais eza boza bien problème te. nini? Oyeba problème eleka te, nga fe nalongwa na okende fac, comme ça tosolola après, po oyo nde eza boye, eza lycée bosangani moto osangani. Nani lycée bosangani na Simba na te nani? yoka nanu osa boye Yo poani lycée bosangani na nani? Likambo ngo eza nini? Nayebi so panzela biso kaka tosilana kaka awa. Yo lycée bosangani na nani? Calme. Yo lycée bosangani na yo na nani? Yaya, yoka Lycée nanu bosangani bosa na boye yo te sikoyo na nzambe. nani? Nga napekisaka te, maboko na ngai katana. Lycée bosangani na nga. Mais nazo éviter parce que nga na oke Ah classe. chéri, Comme ça, nazongela yo nsima. Nada. Ya, ya. Akei. Ça va, Ana yaya, tante ça kende après. Kende bien yaya, toza famille ko. Eh, Nga mwana fo mama. nasilana na mwana wa mwasi, Ya, omona yoka yango na te. kotiki te, kotiki te. Nga fo nasilana na Yokana mwana wa biso te mwasi. fo lokota molangi opanzi otoboli ye motu. Nakoboma ye Fo yaya. bome na cerveau. Nakoboma ye. Yaya. Ozomona nde aza te. Amanke yo. Aza eloko te. Nakoboma Mwana ye. mokuse mokuse ya salite oyo ake omanke yo vraiment. Aza ta bien te, fo nabomeka komona. Atila mba nzela nzela lokola barbito basifa match ya kamunzenze kuna. Yo mpe kamunzenze te, kamundele. Fo toluka jour tokende no mpa na bango no. Fo nalakisa mwana wa Yoka na mokusu. yebiso, Azosakana na ngai ye mwana wa mokusu. Kotike te, aloba na oke oa niveau na ye te, amoni o chantier oa de niveau. Asali bien. Eh. Azela omoni ki camaraderie osalisi biso, omoni bolise bosangani Elo mwa osalisi afingi biso. oyoki. Omoni yo nde moto oza contre balise oyo nyonso eza yo. Makopi. Nayebisaka yo deja ke tokabwana mwana wa Tokata motu ye olingaka te. Tokata ye na université na bango, ngai nabenge lokola tosola yo yamba mo tubi embeli. Wana ida bien makopi na fo tokeka bon. Aki oloba no nakoka te, baloba nanga boye, nakoka likambo te na omiboma, aki ofinga ota monene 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 atonda Mwana monene. oyo nakosala. Na ndenge mabe camarade na nga, omoni tofandi place moko, babotaka mwana, babotaka motema, tomoni ya oloba oke université napekisaki ti. Ah mais eloko etikali oloba na nsima no yaya nakoki te. Mama bino mama bino komone ya Aminata. Eh. Eh, ama bundi boye. Oui, mama biso ya monene. So omoni nga ka boye, mama biso ya monene. Abi mwana ya Aminata. Aminata libundi lokola libundi ya mabundi na prince afingi mabundi nyonso. Abi oyo ya Aminata motu lokola pau, nga nabi mama moninga ofingi bongo. Yo moto oluki baliso ti afinga mama na nga. Wana ya so lycée te, komi collège. Te azobonga afingi mama na nga. Afingi mama, oyebi yo eloko fosala, il faut zwa mbeli ata eloko moko pasoli atikama na ecicatrise na yo. Ah, so afandi mwa aloba nafinga mama baninga, on insulte pas les mamans, on insulte pas. Nalanga be motema esuki, tokei. Zela na ona. Tokeka eluka ye. Zela na ona koti no bayi te. Ngai alinga omoni nini, so oke osala motu likambo, fo ozala na stock po stockage na omona wana mwa stock ya moke yango na oyebi so yaya. Papa bino komi ya Crispin? Oui, papa biso mneya. Ayi papa bino mokoma ati pantalon bino etali dofo nde papa bino azokende mopepe nyonso nzela na lidofo la pere na bino ekinga na bi tata moningo koyeba ntina lidofo na kati ya nzoto na ye. E Yesu Nzambe alingi yo ntango famille. oloba benga dia motema de esukaka, tokende mama nasilana na ye mbala Omoni nyonso moko. omoni ye saka loko oyebi to loko tika mbeli nga na osala lokola na obete masolo boma ye. Oyebi na vie bato ebele ba réseau sociaux bamesani, ofingi moto apres te, fo bome so ofingi moto fo bome mpo nikolo oh, afinga o. Mais tokei mbala moko, nga alinga tosila na mbala moko, nga nazela te ke ozela Mama toke bino mbala lokola mama moko. nanga bakofinga ma bino te. Nadanga deya nde nazobina nga deya monte, tokeka mbala moko. Papa bino Ti komi epa ya na ye. Crispin. Oui, toloba nde nini? Akopela Crispin lidofoli ekufi lidofoli. Nada tokei po yo moto oluki baliso to po naomona so nasimbi ye na maboka nde ya monene bona kotafa. Papa bino ya mutu Tokei. moke. Papa bino ya mutu moke. Ah, na yo mpe lisoko mo bakisa motu moke lisusu. Ye alobi papa bino ya mutu moke lokola bibudi. Toza famille mais tolingani te. Tolingani te. Eh, na respecta ba parents na yo. Kere na kofinga mama ya bino boye te. Non, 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 non. Bafinga ma bato boye te. Fozala ata na mwa eniniordon na motuke mama baninga na kofinge boye te. Hey, yaya abi na nga boye mama ya bino anda oteka na zilida ere accident esali na zilida, mama ya bino alongwa akufa te, aye okufela na moto. Mama ya bino akufa na moto. Nga na bi est ce que mama ya bino akufa? Keren vraiment mosakana na ngai ye. Eh, Omoni nyonso nada eza balise oyo tosangani, oyo omoni lise oyo osangisi biso. Ya ye aloba kuna lise, ye koloba lise ona lise yango adede ndadede na lise So yango. Tozalaki na baliso te, Keren, makambo alingi asalama te na baliso. Jeep etelemi, jeep etelemi, boss bijou pirate. Nada boni camarade na bino e Keren bamo camarade ya salite na suba na mbeto nga na bi yaya. Ngai nasuba na mbeto. Nayoka na lisolo na kati ya Keren. Keren azopanzaka sango ngai asuba na mbeto. Bongo nani oyo abloke okwani Gautier se ka makambo Keren alobi? Keren azotambusa sango na ngai mabe nde. Oh, eh, oh, oza mwindu mpo oza ntoki. Nayebisaki otisa topanzela biso tobunda, yo olingi ete tobunda na Keren mona nana obete sali te. Eh, abi Nakobete Abesi sali te. apeta. Nakobeta Keren sali abesi te. apeta na bigi. Nakobeta Keren sali te. Keren Keren tika. nakobeta Yoka sali te. te. Boyoka nani, boyoka Keren tika. Nakobeta yo Keren, nakobeta yo, nakobeta yo Keren. Mona ozaliki mama na bakufa na bongo, Keren, nakobeta yo. Iya, finga. Basakana bamama. Ay, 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 yo. Mama na kiri na biso nada Oyo tokomi famille yaya oyo eza boye, to bacamarade, mais siko bango bayi baoyokana te. Bongo nini bozalaka bien bien? Bacamarade nanga baoyokana, Jésus, bacamarade nanga baoyokana te. Yawe, tia bacamarade nanga na ekulusu. Yawe, bacamarade nanga baoyokana te. Yesu, yoso mawa. Yo motema mabe moko yo kaka oyeba problème oyo nyonso tu. Nateninga. Ntango oye so wana na ndako na fandi, ozoexpliquer ngai ke boyo yo nini, bango bazalaka lisusu te mpo babebana. Yo expliquer nga mambo wana. Mwana asali na pongi sesinga makambo na bona na Oza bien te. Nada, c'est vrai vraiment, makambo tonto azoloba vraiment eza esolo. Donc yo moto opanza biso vraiment na ndenge vraiment tozala bien na Keren, biso nyonso oza traître na biso na bamakambo nyonso. Yo tozopanza biso. Natiaka bino na baprière. Ya solo na biso te, efela makambo nyonso ezolekana makambo. Keren alobaki ke mama nanga kufa na moto, ezalaki yo te moto oyekisaka bongo. Wana yokaki yoka nde na peni na naoleka na nzela nayoki baloba ebimaka mongongo mutu nayebi babo mama baninga akufa na moto nde na bano. Oza bien kuna. Bino bapede, bino bopanza mpena makambo, oza ndoki yo. Na ndima ete ke yo moto okosanga vraiment makambo boye, oza copine mabe makasi. Osala vraiment biso yango. Mosika napesi biloko nyonso mpo nakomaki mpo napesa napesa. Opesa ye ata moko te. Sika na nga. Opesa ye ata moko te. Pembeni na nga nakosala mabe. Qu'est-ce que otuni oloba? Natunoni mosika na nga naoloba. Olobaki eloko oza mabe vraiment nanda yo. Mwana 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 na copine yo pardon, yo Mosika na nga. Yaya kutuni bandimi. Nga nayebaki kokoma oyo nga procès na Tobomana totikala ngai ndoki. Laka biso vraiment. Soka mokusi ata baotielo poison oyo mokusi aza oyo wana. Siko boye vraiment nde osali bako boye, luka boye na bango. Yo beta na kwa mwene. Abeta na motema na bula to kwa mwene. Ana sida ntango.